que dit la loi. Mobeko et Lobinini. Émission na bino na manaka ya sika ya Top Congo FM. Awande bokozwa biyano na mitona na bino pendimbola. Que dit la loi. Mobeko et Lobinini. Explication. Likolo ya mibeko miko kambaka et kolo na biso. Que dit la loi. Mobeko et Lobinini. Chaque mardi à 14h. Rediffusion 20h. Bande ko balandi ya manaka ke di la loi to sepeli ko kutana bino sumo kona lelo to pisi bino mbote pe kimi on tema bota mabino to zokoba na série na biso ya manaka to zo lobela mwasi lelo lisusu to zo lobela makoki ya mwasi pe parité na tina na yango na yambi mama Cilia Mwanvwa Kikukama mbote na yo maître Cilia mbote mama Cécile Ngomba nazana na maître Cilia na maître Cilia nde tokolo bela likambota li bongo ba mama tozo continuer la fois passé to yamba ki maître divine lelo tozana maître Cilia yebisa biso na ino to betel sole a parité na mama na maître Cilia zaka mama maître nazaka mama tozo betel sole a parité na yo oko sembo la biso mo muke o expliquer na ba mama ya oli kamongo a parité bandaka ndenge Nini Awa, l'école congolaise démocratique. Merci beaucoup, maman Cécile. Donc, tu as dit que ça a une différence. Il y a Bassi, qui avant indépendance, pendant et puis après indépendance. Avant indépendance, moi, ça a été donc chose. Moi, ça a été vraiment une valeur. Moi, ça a été respecté. Moi, ça a été que je n'ai pas. Moi, s'il fallait, celui-là, moi, ça a été mis. Moi, s'il fallait que je n'ai pas. Aba la caca. Donc papa va bander penza ko tangi sa basité babanda ki penza ko kipe bangote ko komona papa msolo bivo mie kutu na tangi sa mwana mobali parce que mwana ya mobali kombo lange ko tikala kasi mwana ya mwasi kombo lange ko tikala te ko bala naye et puis ala ki na avant indépendance soki mwasi obali na yote c'est mie kutu za la femme ménagère obanda ko sala bilanga ndeza la ki bongo na mboka na biso République démocratique du Congo mais na 1966 président Mobutu a proclamé émancipation de la femme. Donc avant tout le banan nous pona ya parité, il fait dans tout le banan nous émancipation parce que émancipation ne mute sali que top le lob et beau taper parité. Donc tant que président Mobutu Seseko a proclamé émancipation de la femme en 1966, ndé a ce ko pé sa basi pe ba occupé ba poste gouvernemental mais quand même ezaki penza mingité. Quand tu occupes le bangou, zaki penza mingité, basi bazalaki mingité, de bazalaki kaka ya kokonte, to zalaki na mama Zuzi wa Mbombo, to zalaki na mama Soki Fane Eyenga. Bazalaka mukie po bazalaki kobanga tonde. Ba mama wana babandaye kobanga, babandaye kobanga et puis ba na mibali pe bapesa ki bango vraiment en tout cas poste été et puis babandaye penza kolinga te po baby ke basi babandaye kotanga te zalaki plus mibali nde babandaye kotanga. Nde tangu président de la République ya tango wana Mobutu aye sikonde ko pesa chance. Kasi ba mama ngo pona pe ba pe ba okipe pe ba poste za ki vraiment likambo makasi mama Cécile parce que ba bandé na bango pe ko lingaté ba misusu zo mona bazo banga ba biloko moko ya bon mais kasi mama Nzunzi wa Mbombo mama Soki Fane mama Pinga Mwakana nde batu bazalaki wana nde pesalaki ke baye ba na penza mingi pona bazalaki mingi te et puis après indépendance est-ce que to comme loba après indépendance parce que avant basi ata moko te azalaki na après indépendance na 66 ndeto yo mona ba mama wala pe ba ekobima kasi litu wana continue ki penza parce que ata bongo ezalaki penza pasi oka keno mwasi ya lobali boso ya mobali okomona ata na ndako bwe mwasi donc oza soumise do soumission moko parce que différence ezali entre koza la soumise na kopesa pe koloba ke te papa na lingi bo ete to sala kasi na tango ya kale ezalaki te ndeto continue bongo ti na buku likonzi na biso oya le 18 février 2006 tel que modifié à ces jours et qu'on consacre na article nango 12 na 14 ba principe ya égalité ya droit ya basi donc avant que comme nous keno na parité et cela qui des articles wa na mi balé des mouto consacré pour na kolobela ba droit de la femme le bien article ni maître to kanga biso nyoso article 12 na article 14 ya constitution ya constitution ya beaucoup li konzi na biso 12 na 15 ya non non 12 na 14 ya beaucoup li konzi ya onde et pesa ki makoki na mwasi. Et pesa ki makoki na mwasi. Na article 14, ba yako lobela ba liberté, ya droit ya basi. Mais na article 12 esikoyo, ba ya buku likunzi wana, ba yako lobela Congolais nyonso azali lolenge moko devant loi. Ndezala ki bongo.
Nesikoyo na buku likunzi ba article zali ebele o ezolobela bana basi kasi bana basi nde baye bakate. Okumona mutozo sepela kaka kete a sepela le 8 mars na taliputa tona ganga parité kasi ebite ke azana ba droit na ye na azana ba droit na ye na kati ya buku likunzi. To sa pe na article 40. Il y a beaucoup de kundi na biso lobeli mutu nyonso azana droit ya kobala mutu oyo alingi kasi na tango ya kalezala kate ezala kaka mingi komona ke papa poneli le mamona bango papa a poni deja na mulinga netenga na monique mwana no amwasi abala na mwana langa donc yo koye bate famille ona famille ba famille ona famille to baluba na bakongo babala na kate tu vois un peu okomona kaka mbala moko bo ote ngani na zabo na lingi na bala mwana no mona tata papa munkolo kasi zo bala mwana ya 12 ans. Mais quand nous avons beaucoup de kundi, nous avons un article 40 et nous avons un article qui est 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 et zolo ba mwana nyonso mobali to mwasi donc pa kiti petina ba na pono kake la femme to ba zolo ba mwasi ezali kaka te ke oyo ezali majeur te na mwana ya mukie wa botami lelo tant ka zana sexe féminin ezali mwana mwasi ezali mwasi et ko lobelobi ke mwana nyonso mobali to mwasi oyo akokisi 18 ans révoli azana droit ya koye ba kombo ya ba boti na ye omoni one sekie li suto ke li susu na na makambo etali bana donc mona ne se fala yeba kombo ya baboti nae ka sezala ki bongo nde ozomona ke donc a partir su, mingi ya article 14 wana nde sali ke ebota loi na biso ya parité loi wana ya parité zali loi numéro 15/013 du 1er août 2021 et 2015 pour ezali loi numéro 15/013 du 1er août 2015 portant modalité d'application de droit de la femme et de la parité. Nde wana nde mutu yaki ko bota parité na kati ya mboka na biso. Kasi ndenge boti parité, me basi mingi bazo kanga kaka parité parité, me bazo ebate parité ango ezani. Donc nde loko boti parité tito koma na parité za bon. Donc pona ya ko résumé, eza ke na tango ya kala, mwasi azalaki na ba valeur te, azalaki na ba droit te. Tango indépendance leki, nde na 66, nde to komi l'émancipation de la femme. Et puis en 2006 ba législateur na biso ya mboka na biso ba komi mibeko ba yeko zwa ko se référer ba yeko zwa ke modèle na bango e uti wa pe uti na 66 wana nde ba yesiko ko pesa biso ba article o na uti ko tanga ebele bele na tangi kasi tant to komi siko yo nde na 2015 na loi ya parité ezali que non ni loi oyo et se référer dans l'article 14 il y a constitution ya buku likunzi na biso mama Cécile Ngomba. OK maître Tolandio Penza o tingoli o pesi ba article ndenge na ndenge o pesi na mwasi makoki sika wana to moniete buku likunzi ekolo e pesi mwasi makoki ya kozala ndenge moko na mwana mobali sika mama maître Cilia ndenge ozo mona parité na mboka na biso est-ce que évolution ezali banda 2015 ndongo lobi tilelo. Oui mama Cécile Ngomba, ba évolution ezali ka évolution weza vraiment mingi mingi te. Ozomona ki ata pourcentage ezali kaka muki. Mais tokoki koloba ke ndenge tozala ki liboso na lelo to komi quand même ko mataka sitomatite parce que fait toeba ke. Moi c'est ata 50% na gouvernement ko kite mama Cécile Ngomba. Tozaka ka na 27% ya pamba. Donc ozomona ke ata tomatika ton mati penza penza te. Donc bilan za kaka mukie. Eza vraiment mukie na mboka na biso ya Congo mboka ba congolais et tout ba congolaise ba ba ke ndenge za wana donc ton mati te tozaka kana se kasi to ebike to komata parce que to kokoba kaka toujours ko loba pona mwasa ye ba droit na ye aye ba nini akoki ko sala et loko nini akoki ko sala te mama Cécile. Ya solo bito mati mais ton mati penza te siko wana za faute ya nani za faute ya bula matari to za faute ya mwasi ye moko. Bon faut ali bosso ezali ndi ya mwasi ye moko parce que mwasi ye moko nde muto azomi boma ye moko na ye moko donc mwasi mususu pe ami ebite ayebi ata ba loi na ete ayebi ata ba droit na ete neti na loi oyo ya parité ezolo ba makambu malamu pona mwana mwasi ozomona kutu ketoza na 5 dispositions to 5 chapitres ya loi oyo ya parité
Oui, il y a des dispositions générales, moi si mobimba. Il y a mis les modalités de mise en œuvre. Il y a mis ça, les ali des structures, les ali bas sanctions. Et puis nous sous disposition transitoire, abrogation et c'est final, et final. Donc nous avons que moi si azoé ba yangote. Net un chapitre ali bosso. Oyo oyo ya loi ya parité wana. Bazo le bela mobeko elobini mobeko elobi boy. Mobeko oyo ezo fixé ba modalité d'application ya droit ya basi et de la parité ya mobali na mwasi ba kolandisama na ba misalo bazali kosala mais au moins que noni na article ya liboso ya loi ya parité ezwinde lisusu article 14 ya constitution tozana ba droit oyo que noni ezo concerné ba na basi oyo que noni ni oyo mwana mwasi fallait asala il fallait pas asala donc nyo swala boku mwana muninga mwasi ko mwana mwasi ayebi yango te neti ya mususu boy na kotanga tami baleto misato oya liboso ezali basi bazala lolenge moko na ba institution ya mboka kasi komona ke mwasi ye moko pe azobanga nanu ye moko pona zala na institution ya mboka ya mibale balobi susu parité mobali na mwasi mais même si tozoganga parité kasi zomona ke bana basi yango pe parité yango pe bazokokate komona bakotie na musala boye akokokate mais kasi azali koganga kaka ye moko parité ba disposition za tellement ebele ba disposition mususu nenge zana ezali il y a égalité entre en termes de droit parce que comment on a bana basi peni baso e bayango to comment on a kaka mwasi azofanda kaka azo comprendre tengana sala nini ngana ke ni mais uzomona azoganga ganga parité comment on a le 8 mars na place à réfléchir na place avant d'apenza ke lo bate ah mokolo oyo ngana ko sala nini est-ce que ba loi nanga to ba droit nanga ezali respecté na mboka na biso kasi komona e alatika kaliputa okomona kaka mwasi wana boy azobina azoganga parité akanisi msuki asika liputa sika mama kaka bongo et surtout ke ngana kama ki le 8 mars boy to vani tozo réfléchir sur ba droit ya femme ya bana basi kasi nazomona na bimanare boy basi bazo sepela le 8 mars maputa ba bilamba ya sika ko bina ko ke na ba boîte komela or que le 8 mars ezali bongote ezali lit ko bundande que ba droit na biso ezala respecté. Oui, maître, au lobby, na niveau ya bokambe mi ekolo, 27% car ya ba femme de ba koti na kati ya institution sika nini pende sengeli ko sala po ete moi si atombwa mama na ekolo na biso. Moi si pona tombwa mama na ekolo na biso et sengeli ete moi si moko pe mi pe sa valeur et sengeli ke moi si wana ye moko pe ke no nini ayeba eloko azali ko sala asangisa na ba droit na ye asangisa na ba biloko nyo se pe zo senga pe na ba autorité na biso ya mboka bango pe ba pesa pe chance na basi bazo mérité bana basi o bazo travailler dire parce que comme on a tala ko tout que noni na ba liste ya parti politique ba a, loi et lobby que na liste ya parti politique moto moko te ko tinda kaka kombo ya bana mibali liste wana ko zala rejeté il faut ko tinda na bana basi bazala ndenge moko donc ko tindi 10 personnes donc 5 personnes bana mibali 5 personnes bana basi kasi na mboka na biso eza respecté te soit soki 5 personnes wana bazali okomona kaka azali ndeko ya mutu boye azali nyesi ya mutu boye azali copine to mwasi ya mutu boye kasi nde loko ezo boma que omona tango batongo pe bakokota bazo sala eloko te ozomona ke même ata parité yango ezali mais ezozala penza malonga te. Yaso maître tozaka na cadre ya makoki ya basi tant tozo ba parité c'est na moi mkuso ko kokundolisa ba mama te mingi penda bilenge basi basola nda biso makoki na bango ponte bayi ba ete mwasi azali na makoki lokola ndenge mo na mobali soko ko rappeler moi ba droit ya basi net na article 4 balobi boye l'homme et la femme jouent de façon égale de tout le droit politique. Donc, il y a un droit politique. Ce qui est un ministre, il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Il y a un ministre qui fait un droit politique. Na sena kuna pende en tout cas basi bazali mingite. Ozomona basi bazana kati na sena soki 13% kaka ya pamba. Yebi sangata mama yo moko. Mais ozomona batu wana ba yebi ba droit na bango kasi na gouvernement. Na biso moko basi tozoe bate ko tombola ba droit na biso. Kasi ba mama ebele balinga politique te ma maître.
Ba mamé belé balingaka politique pona ba miye biteli kamoneza linde ya komiye ba kiozali mwasi mwasi atombola ka ekolo mwasi sokineti na nengeza wana boye okomona sokineti mwasi azali 5 mobali pe azali 5 komona ke baba mamba koya ko baksa toujours 1 plus parce que bazali bana basi ba kopesa ba idée ba ko réfléchir malamu kasi basi ba ko réfléchir malamu za basi o batangi basi oyo mutu ezo sala okoki kozala ke otangi te mefe komi pesa na musalo oyo salaka. Exemple les ali keloni ceux qui n'étaient autant gâtés aux okombolanda ku mais kombolanda ku wana malamu ceux qui aux teka mapa no malamu nde ezo matisa ezaka raté kozala na ba parti politique to kozala ministre to kozala boété eza eloko yo salaka sala ya mo malamu ngana zo e bakutu tangu na bandaka na cabinet ya maître Wenga nazaleka kanga moko mwasi na yebaki eloko te kolobate kosala eloko te kasi abande ko ebisanga maître tambola lokola mobali maître kani lokola lokola mobali mona mwasi alobaka bongo te nazozonga nazomituna na lobandenge nini me okutena bato yo basali 15 ya profession lokola maître Richard Mulopo okutena Jonathan Kitembe nazomituna na kokoma ndenge nini parce que na yebi ko rédiger te kasi na oyo nga na yebaki ya mwa mukie na kangamaki na ngoma kasi na mipesaki na ngo vraiment makasi ti esali nazala oyo nazali pourquoi parce que na lingaki ya mona lobite ngai na lingaka politique te na mipesa na droit na mipesa na profession na ngai avocat ndi nazali oyo nazali donc ezali ko mipesa ko lingelo ko zosala atozo kombola mipesa na kokombola wana ndi kosala malamu yo peta ozolo ba malabu ozomi o mipesaki ezate ke obotamaki mbala moko ozolo bozosala emission non otangaki osilisaki osalaki ba stage professionnel na ndi sali ozala oyo ozali parce que o mipesi o lingi donc ezaba si ba mipesa soko ozana politique mipesa na politique soki ozana nini mipesa na ngo article ezali ebele mosusu kutu na article 13 ya loi ya parité wana ekeko lobelobi ekeko tutina ba makambu ya libala na ba mariage mobali na mwasi bazali ba partenaire donc avant ya kobota pona planification familiale il fait boyokana keno sheringa na lingi tobota bana mibali sheringa na lingi tobota bana moko boyokani bino ba couple kasi na tango kalizalaki te mama Cécile ozomona mwasi azaka ka lokola moyo loko moko bozobota no Ernest lingi ozomona ba mama kala bazaki 7 bana 8 10 bien sûr que cela qui malamu pona to comme belé boye mais au moins il fait pas que la conjoncture à mboka ko yuka na mama oui santé à mama au moins la musu sa sali césarienne 3 fois mais au moins que mama ngodo kazaka ya kokonda et tout mais fait ce ko yokana non na lingi moi oyo na bota mona mona mais na loi ya parité wana elobeli makambo wana na article 13 mais kasi ba mama bazoye baté bango kaka planification familiale mais bazoye baté que na loi ya basi ya parité et lobeli yango ozomona na article 25 et kekutu musika pona biso batu basalaka elobi mwasi nyonso azana droit ya respect donc fait ko respecter mwasi nyonso mobali afinga ka mwasi na epamba pamba to chef oyo afinga ka monani mwana musala na epamba pamba ba pekisi yango ba boya ndo ozomona ke loi ya parité et ke ipenza musika to ba exploitation ya ba punition ya malamu te na ba école pona bana basi mobeko pekisi yango na loi ya parité na article nango 25 donc ezo pekisa ba makambo ebele kasi ba mama bazoye ba yango to ozomona kaka ba mama bazaka ka boye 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 kaka bo. Tant que bande ko loba makambu ya politique na article 33 balobi ba parti politique na tangela ke article ya ngote kasi elinga na mutu ba parti politique nyonso oyo ba liste na bango bazo kende kotinde fe batinda yango 50% 50% ezala ndenge moko donc soko tindi kombo ya bana mibali 5 tinda kombo ya bana basi 5 yebisangana no ba loi boto article ya bomem ba mbasi ba yebi ngote okoko zo kala micro nozo tambuso tuni mutu oyebi loi ya parité ko yebiso na yebi ngote ah loi ni il y a 2015 na yebi tozo mona mwana mwasa zo ebate or kazana ba droit na yebele azaba makamune bele oyo keno ni ezo sungai mais to ba pe ba sanction pe zali mama ba sanction ezali na bato pe bazo respecter te mobeko ya parité et puis si pe ba sanction na bango balobi boy sans préjudice d'autres sanctions prévues par les tests particuliers tout traitement d'image et des sous faits en violation de la dignité humaine et des règles morales établies et possibles d'une peine d'amende allant de 100 000 francs à 1 million de francs congolais. Donc, il y a un peu de temps. Moutou nyonso, oyo yako respecte te. Toi, ko to sate, ba makambu nyonso, bazu ba lobi. Donc, bako sanctionne. Makambu nyonso, komami na mibeko, wana ya parité. Oye, komami na mibeko ya parité.
Toi, comme moi, nous sommes dans la constitution, na beaucoup de kunzi na biso. Mutunyo soa ko respecte angote, mutunyo soa ko nyo ko la moisi, moisi wana soki akeye ko fundaye, bakozo bako kangaye, bako sanctionne na 100 000 francs à 1 000 000 de francs congolais. Kasi baso ko mona baye bina bango angote. Moisi muso ko mona ye, azo sala na ye, mona kenoni, chef na ye, azo lingaye. Mwana mwaswa akukiso kine tiazwe ya boi balongolie na musala mama. Kende kofunda zaana ba preve na yo. Kende kwa laksaloba tata oyo boya lingaki ngangana boya ki. Bota la ba message na yango. Oprouve yango na leta. Oprouve yango na ba zuzi. Oko mwana keno nini. Bakozo bako pinir mpapa wana. Oko mwana ke bako sanctionne nenge tolo baka na droa. Oko mwana keno nini. Jijma pe kobima. Yomoko okamo kolo ba. Ah! Nzoka nenga na ye baka mibe kote mibe kwe zalibo. Ozomona me bana basi bazo ye bate okomona mwasi mususu pebo akomina zemito azui aboti me azo ye bate ah na kina congé maternité tikanga kana fanda bongo ngana lingina ngama kamba musalate kuna na musala wana balinga kangai tala kutunga deja na boti na kuzonga lisu musalate kozala na zemi ezali handicapete okokiko bota pe ozui congé maternité pe ozongeli tozomona na bamboka mususu lokola na ba Cameroun tozomona na mboka mususu lokola neti na ba Zimbabwe na ba Uganda awo ozomona makambo ya congé maternité mbula matali ya mboka na bango a respectaka yango a respectaka yango 6 mois ya congé maternité na ye ezali 6 mois ya congé maternité et puis bazo futa ye mbongo na ye nyonso ndenge azwaka soka zoka 100 000 francs bazo futa 100 000 francs mais maman Cécile nazo yo ki sa moté ma passe parce que ozali mwana mwasi mais na mboka na biso eza respecté te hein. L'article 130 et à code du travail, balobi que moi si je suis en congé maternité, il fallait avoir 66% il y a salaire na yo. Mais na bambo oui, au moins donc place que non pas si misu, ils ont ça la bango passe et puis passe tozali ko senga na balobeli ya mboka na ba législateur congolais. Batala non likambo ninge batu balobaka. Comment moi si ya Uganda biso tozana parité, biso nyo sonete tozana ba droit ya basi. Kasi bango na bamboka na bango bazo respecter bango kuna na bamboka na bango bazo futa bango salaire na ye azwaka 100 000 francs na 100 000 francs mais na mboka na biso Congo loi na biso to article 130 ya code du travail lobby que au moins si fela za na 66% bozali ko sala basi pasi parce que ko bote ezali handicap te ko memaze mezali handicap te to mona ka yango tina ba tribunal ozo mona ke Jiji azo sambi sabato azali talaze mimunene. Avokat azo samba azali talaze mimunene. Ozo mwona ke journaliste azo ya ko sala emisyon azali talaze mimunene. Pona kolo bake ze mezana li bumuka sezana malobate. Ze mezana li bumuka sezali na maboko te plitu. Don sur set ozo senga pe na mboka. Ba mokonzi ya mboka na biso papa Tshisekedi. Nenge zana tale la biso non likambo pona makambu ya... Il y a congé à maternité. Donc, ati kabiso tozo nga na 100% na biso ya salaire parce que zali kosunga biso tozali ba mama, tozo boko la pe bana na biso même si ba mibali bazo ya kobakisa. Donc, ça dépend seulement. Eza pe mama mususu pe, azbota na ye pe abala na ye te. Mutu ya bongo, okolongole la ye salaire na ye ote la ye 66%. Mais wane za koboma ye, or ki aza pe na droit ya kope sa vie, aza pe na droit ya kobota parce que za droit ya mutu ya mwasi ya kobota. Donc toujours singa kaka bande ko botele sono likambo ba législateur nenge batu balobaka ba législateur na biso bo réviser na nous article wana 130 parce que za ko sala ba mama mingi passe na motema ya solo maître olobi ebele ba mama balandi penda maître talisi ba avantage ya parité maître skotro ko eba ba principe nini penza c'est quoi le principe ya parité so ko ko sembola na ba mama balanda malam malam ba principe ya parité ezali ebele. Donc ba principe ali bosuza na mkeno nini bato mototo bato oyo bazali o ba kompanya ka ba mama bato sana nu ba mama ba respecter na nu ba mama. Toza pe na principe mususu ya monene wana ko tupende eza na article 14 ezali ke mwana mwasi bazala ndenge moko na mwana mobali. Donc soki ne tozo pesa ba poste politique tata mokonzi wa mboka pesa basi ndenge moko na bana mibali mais ate ke basi bazala na 13% bana mibali bazala na 56% or ke basi wana bazo tanga kaka lokola bana mibali to bandaka ko tanga na baninga ozomona ke mwana mwasi tomusu pa bimi mutu ali boso to mutu ye yambo na kati ya ya classe mais mwana tomusu mwana mibali bimi deuxième de la classe donc nikola ba principe eza ya liboso pendia oya makasi ezali ya égalité moi sina mobali bazali ndenge moko to respecter ango puis tozo singa pe na ba mama pe bazala pe ba femme forte eza kate ke ya koloba to ya ko yemba yemba ke te na za femme forte non non il fallait ne na misala ne to monde ne ba éprouver et puis en plus ezakate ke ko condamner ba gouvernement na biso to ko condamner ba to ba na mibali ke bango nde bazalaka ebele ko le kabala mibali te
ezape biso moko bana basi to milingani te biso moko pe bana basi tozo sala na kaka mabe tozaki na mama Jeanette awa bwena azalaki présidente na nina assemblée nationale ce sont seulement le femme Janine Mabunda bon ezala Janine ezala Jeanette ezala kombo moko wewe mais mama wana azalaki kombati na bana basi moi c'est batozo sala musala et puis zalaki mbala liboso na mboka na biso kongo ya ba congolais to congo oyo boko mona mwana mwasi azana assemblée nationale comme présidente mais kasi bato ba bundisa ki bana basi ba komi ko bimisa incompétente na place azali incompétente été bango ba bimisa yango ono incompétente ozo mona neti biloko bon ba komi ko bimisa le ba biloko ok fallait soutenir cette femme parce qu'elle était la première à être présidente de l'assemblée nationale maman donc fait tout se soutenir biso na biso to simba na maboko biso na biso basi pona makambo ki ne liboso pona la paix mibali ba respecter ba droit na biso na ba principe na biso ya solo maître abeti setalobi ba mama to simbana mama kozonga simate nenge to solo belango na sanzo ya mwasi to bele kamba ya parité mwasi na mobali to zali ndenge moko kalezaka so mutaboti aboti bana basi abani ko milela na boti na boti basi lelo ba to ba comprendre ke mwasi mobali bana bazan ndenge moko maître sili apesi exemple ya mama Janine Mabunda na assemblée nationale biso nyoso to ebi ndenge na zali ko sala musana et bosso ya mibali azo kamba lokola mobali na kati ya mibali vraiment maître Silia na bito to sana sanza ya mwasi koki ko bwa ka mbela nini pendela ba mama bazo landa biso mbela nini koki ko bwa na mama pote to moni na ba article nyo so tangi ba mama mingi ba ebi yango tete mwasi azali na makoki oyo mibeko ya mboka e consacré est-ce que message ni ko bwa ka mbela na ba mama o bazola nda biso na mama o message nazo pesa na ba mama ezali ba se prendre en charge ba mama ba ye ba droit na bango na ko ye ba droit na ba mama pe ba travailler ko travailler moto ko travailler bongo ezate question ki neti bazu ba tio ministre o vandi kaka wana nga na se pela kana mama F Bazaiba mama wana pe dozo mona ki elle travaille beaucoup na ministère ya environnement nga na bi mama na nga za na ministère wana kasi mama zo ya zo lo ba ke depuis tout banana ba ministre depuis nazana environnement depuis 2000 ans na monana no ministre azo sala boete donc zo mona que ba maman ba comprendre droit na bango ba zo travailler peut zo singa na ba maman nyonso ba travailler le kola baninga ba mi pesa corps et âme pona to tombola bo mwasi na biso pona to tombola ekolo na biso ko tombo masoki mwasi na mobali basangani basali eloko moko ezate ke na libala te eloko moko ezande na misala ko mi pesa nde na oyesa ba maman bon et puis na domaine oyo zali mi pesa soki okombola kanenge na lobaki mi pesa na kokombola na parce que nde ko matisa yo soki kenoni ni yone ngoza wana bo okendaka kotika bana na classe mi pesa na okende kotika bana na classe parce que nenge za wana bo ezaka kate kenoni koza la politicien to koza la avocat journaliste te na oyo za na soko teka kamapa teka yango malamu pone pesa ombo otangisa bana na yo bazala oyo bazali yaso maître na moni na senti pendant je insiste mingi na likambo ya musala mutu asala musala na bolingo atosaka musala ya ndaku osaka otekaka sala musala na yo bien na kimwasi na yo osali yango malamu lolenge wana nde kotomba mapenza mbe akopambola yo bongo tozana na sanza ya ba mama tozo rappeler moi muke makoki ya mwasi maître alobi ete mwasi na mobali mibeko ya mboka eyebi yango ete mwasi na mobali bazali ndenge moko azana droit ya kotanga mwasi pa azana droit ya kotanga mwasi azana droit ya santé azana droit tozana droit ndenge moko biso nyonso na yango eliko ba ete mama kozonga sima te mibeko maître atangeli biso mibeko ebele ya parité awa atangi ba article ebele atangi buku likonze ekolo lakisi ete mwasi azana makoki ebele oyo mibeko esili bongo kondima yango maître mwa message ya suka soko okobwaka na ba mama mpona tokanga manaka ya Baba mana lobi ebele bo comprendre donc nazo singa na bino nde bo mi pesa bo bino moko na bo banana ko respecter ba droit na bino avant ba tumisu ba respecter bino moko na mutu na bino esala pwete to mata parce que tozana on a se
tozana 27% kaka mais na bamboka mususu basi deja ba komina 70% kasi nazo senga ke na yebi ke non ndenge to lobi boninge be mission en basi eleki ebele basi ba komi pesa et puis na gouvernement na biso pe ba komatisa penza et puis ndeto ko koma to mususu na 50% pourquoi pas 60 et plus et ko sala biso malamu basi bomi pesa botanga mutu na bino esala mutu na biso esala mutu na biso nyoso esala solo maître s'il y a moins voix qui kukama topesio merci mingi ndenge ndemaki koyako ça na biso émission mokona lelo merci pena mande ko balandi to profiter pena occasion o poto tombela maître Willy Wenga mbota maila muya botamaki bon anniversaire lui botamaki lobby mokolo mwa le 13 mars topesi na embote mingi ye penda botami na sanza ba mama ya wala nde pas nga ba mama bayi ba droit la bango OK mande ko balandi manaka top Congo FM topesi Sibino, merci mingi na lolenge bolanda kibiso botika malamu. Que dit la loi? Mobeko elobi nini? Emission na bino na manaka ya sika ya Top Congo FM. Awa nde bokozwa biyano na mitona na bino pendimbola. Que dit la loi? Mobeko elobi nini? Explication. Likolo ya mibeko miko kambaka ekolo na biso. Que dit la loi? Mobeko elobi nini? Chaque mardi à 14h, rediffusion 20h.